Liyoki. Mayanga. Tozali bato. Na yango na bomoto na biso totambolaka elongo na liyoki na mayanga. Tango iso. Nous sommes humains et en tant que humains, nous sommes quotidiennement accompagnés par les sentiments et les émotions. Alors, avant de commencer la vidéo, n'oublie pas de t'abonner, activer la cloche de notification, partager, liker et commenter. Boyei malamu na malako na biso ya lelo ya molakisi. Bienvenue à notre leçon de molakisi sur les émotions. Makambo oyo ewuti koleka ememeli biso pasi mingi pe mawa na mitema na biso. Aujourd'hui, nous allons apprendre les émotions en lingala. Chacun d'entre nous, dans sa vie courante, est traversé par des émotions. Que ce soit le sentiment d'amour, de tristesse, de colère, de haine, de joie, de peine. Donc, nous allons apprendre tout cela aujourd'hui en lingala. Commençons tout de suite. L'amour, sentiment très prisé, très apprécié par tous. L'amour en lingala, vous le savez déjà, bolingo. Après l'amour, la tristesse. Tristesse en lingala, c'est mawa. Il est triste. Azana mawa. La joie. La joie est le sentiment le plus bénéfique. Physiquement, moralement, psychologiquement. La joie en lingala, c'est esengo. Il est dans la joie, azali na esengo. Et lorsqu'on parle de la joie, on voit le sourire. Le sourire en lingala, koseka. Il sourit, azoseka. Lorsqu'il sourit, il montre toutes ses dents. Tango asekaka, alakisaka mino naye nyonso. L'un des sentiments les plus destructeurs pour l'humain. Conduit souvent au désintéressement et parfois même à des atrocités, à la haine, au crime, à la guerre. La colère en lingala, c'est kanda. Il est en colère, azana kanda ou azali nakanda. Alors il est important pour tout un chacun de savoir koyeba kokima kanda, de savoir gérer sa colère. C'est très très important. Même autour de vous, il pourrait vous arriver beaucoup de choses regrettables, mais ezali na tina mingi koyeba kokima kanda. Donc il est très très important de savoir éviter la colère. Il est très important aussi de savoir gérer la colère. Ainsi, nous allons poursuivre de la haine, koina. La haine, c'est koina. Il te hait, aina kayu. Le plaisir, le sentiment de plaisir. Le plaisir est une émotion forte. Le plaisir en lingala, c'est kosepela. Une émotion qu'il est très important de savoir gérer, de savoir employer à bon escient, de savoir conduire avec sagesse.
il est dans le plaisir, azali na kosepela. Il aime se faire plaisir, alingaka komi sepelisa. Il aime faire plaisir, alingaka ko sepelisa. La peur en lingala c'est kobanga. Il a peur de tout le monde, abanga kabato nyonso ou abanga kabato iso. Il est très peureux, abanga kabangaka. Lorsqu'on utilise deux fois le terme kobanga, donc kobanga banga, c'est pour dire peureux. Donc si tu dis abanga kabangaka, il est peureux. Nabanga kabangaka, je suis peureux. Il y a une expression qui dit que celui qui veut la paix prépare la guerre. Oyo alukaka kimia aiba kobongama pona bitumba. Mais cette expression ne fonctionne pas toujours en lingala. Dans quel sens? C'est-à-dire idéologiquement parlant, celui qui veut la paix n'a pas besoin d'associer cette paix à la guerre, car la guerre est le contraire de la paix. Donc, esengeli koyeba kozala na kimia, esengeli koyeba kokima bitumba. Il faut savoir éviter la guerre. Il faut savoir être en paix. Kimia na bitumba ezali eloko mokote. La paix et la guerre ne font pas un. Alors, vous l'avez compris, la paix en lingala, c'est kimia. Kimia qui aujourd'hui est un prénom très répandu. J'ai vu beaucoup de gens appeler leurs enfants Kimia. C'est un prénom généralement donné aux filles. Kimia. Quand vous rencontrerez une fille qui s'appelle Kimia, dites-vous qu'elle s'appelle la paix. Alors, bandeko nangai, toyeba kobatela Kimia. Mes frères et sœurs, mes amis, ayons l'art de savoir conserver la paix. L'inquiétude. L'inquiétude en lingala komitungisama. Je suis inquiet, nazali komitungisama. Il est inquiet, azali komitungisama. Le sentiment de honte. La honte. La honte en lingala, c'est tout simplement soni. On peut dire azali koyoka soni pour dire qu'il a honte, ou on peut aussi dire azali na soni. Et on va terminer par la révolte. La révolte kotomboka. La révolte en lingala c'est kotomboka. Il se révolte à tomboki. Il aime se révolter à lingaka kotomboka. Donc voilà chers amis, notre vidéo de Molakisi arrive à la fin. Mate anabiso ya lelo ekomi na suka. Toyeba kosalela esengo. Esengo ezali malamu pona nzoto ya moto, pona molimo ya moto, pona makanisi ya moto. Esengo ezali malamu pona molimo na yo, ezali malamu pona makanisi na yo, ezali malamu pona bomoto na yo. Yeba kobatela kimia, yeba kozala na kimia na bato oyo bazali pembeni na yo. Yeba kozala na kimia na bato oyo ofandi na bango, bato oyo bazali pene na yo. Yeba kozala na kimia na libota na yo, yeba kozala na kimia na ba oyo balingi yo. Yeba kozala na kimia na ba oyo ya yo. Tozali bato na yango na bomoto na biso toyeba komibatela. Donc voilà chers amis, nous arrivons à la fin. Je vous laisse bien vous imprégner de votre cours de lingala, bien apprendre votre leçon de molakisi. Toyeba kotambola, toyeba kosala makambo, toyeba kozala malamu na ba oyo bazali malamu na biso, toyeba kozala bato. Malako na biso ya lelo ekomi na suka. Bolanda yango, bokabola yango,
bobenga bandeko oyo bayebi lingala te baya koyekola baya kolanda malako ya molakisi malako na bino yango oyo bolanda yango bozwa tango ya kolanda yango malembe bozwa tango ya kososola yango na yango nalobi na bino tomonani mbala ya sima toza elongo.